Tala na, na album oyo ya musicien ya mboka moko azoloba ke non o ngai nabeti générique, nabeti musique internationale. Papa, botika kokosa bato. Ça c'est jouer avec le Congolais. Ça c'est jouer avec les gens, ça c'est jouer avec des Congolais pour dire à la télévision que non, j'ai fait un album international. Est-ce que international yango wana? Se retrouver parce que koyoka déjà générique ebandi esuki na ndombolo, ebandi bien esuki na musique ya mboka. Donc c'est un joie pour moi ya ko dire ya pour dire merci, un grand merci à l'artiste Ferre Gola Jésus Denias Mukwa Ntombolo mo mai wakanyinda na mosala kitoko asaleli biso. En tout cas, générique ekoti, ekoti vibes. Donc des fois te, il n'y a pas de souci. Donc je confirme que l'artiste Ferre Gola, en tout cas, aza na talent ebele, aza na talent ebele. Makambo oyo asali, nous tous, on ne s'attendait même pas que non, Ferre Gola akoyemba, akoyemba na ndenge ayembeli wana. Bato tobanda yango, biso tobanda yango, bamise babandi oseka awa. Inspiration esili bango, inspiration esili. Biso toyemba lwambo te. Boya, makambo ezali minene. Franco abeleli na Amérique kala. Ozo comprendre? Parce que Ferre, c'est normal, parce que Ferre, il a été soutenu par les grands musiciens. Bafanatike na ye na Instagram balobi bimisa le 18, bamisusu le 20, bamisusu le 25, tellement que majorité ezalaki le 18. Ferre n'avait pas le choix, fallaki alanda lokolo oyo, puisque la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Yango mona Ferre abimisaki le 18. Alors bato babimisaki le 18, est ce que basengaki mpe bafanatike na bango? Donc international kaka mpo batie Dadju na kati, yango nde international. Donc international kaka mpo batie kaka Dadju na kati, yango nde international. Ça c'est jouer avec des gens. Album nini international bacongolais bakoyoka place wana? Emote mopepe, emoyembi ekeba na mopepe, yo mondimi keba na mopepe mabe, keba mopepe mabe ezali kopanza, keba mopepe mabe ezali koboma, keba. Ata osambelaka, ata osambelaka te, tika mabe. Emamemame, emambumambwe, emamemame, emambuma kwiki, makambo ebimi mame mame. Satana telemi kotelema mame, mopepe mabe telemi kotelema mame, ebebisi bana Nzambe mame, mopepe mabe ezali. Mais tala nanu modèle ya clip, mama na elengi ya kosakana te. No mposa otalaka talaka ntango ntongo midi poko. Talaka clip ya image ya Ferre eleki clip ya Jésus Christ, ya film ya Jésus. Tala niveau ya clip. Tomona ye bongo le 18 décembre, ezalaki date moko magique. Denis Les oyo aza moto na Nzambe alobaki le 18 décembre ekozala bamusicien mosusu bakomata, bamusicien mosusu bakokita. Mais tomoni bagénérique mpe bimi, tya lokolo mpe na terrain. Yo moko otidie na ndenge avant tokɔta na ba ccc. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika yaya atobi na ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobi na ye. Kongo te. Voilà, merci beaucoup, chers internautes. Vous suivez partout dans le monde entier, Bosolo na musique, avec votre humble serviteur Héritier Iboula, moi Nantsukana bango nyonso. Là directement, je dis merci. Ah, pas merci, mais je dis bah, Joël Noël na ba nyonso bakozwa temps kolanda Héritier Iboula. Je dis merci à maman Rosette la fleur d'Ambour. Pourquoi pas à le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle. Merci beaucoup à Florida. Ah, Julia Florida depuis France, je te salue. Tata mwasi ya bana. Ba Joël Noël na bana nyonso na palais na papa donc ba Joël Noël na bango. Et puis je dis merci à Adricha Motomètre Bebazibe Bacha Foin. Au monde yango, pourquoi pas Davidson le grand combattant. Ah mon vieux, nakutani vraiment na maman Patricia et ça ninga bien. Joël Noël na bino nyonso. Place au Bokolanda Héritier Iboula, pourquoi pas René Kokila, Carl Lewis, Air France toujours. Bruno Loubi Kambonga propre, Sandra Wangata, maman na Petit Prince Junior et Broly Diza match. Tolobaki mpe tokoloba mpe tokokontinue koloba. Le 18 décembre tomoni baalbum ebimi. Nde naloba ete Ferre Gola akolancer, Ferre Gola pas lancé. Tya lokolo. Générique oyo bouleverse badonnées malgré bato bafingaki Wenge, babike Wenge moto eyaka na buzoba na musique, Wenge nde moto eyaka na bapolémique na musique, mais bayibi mpe lokola Wenge, bayibi mpe mwa type moko ya Wenge bakotisi na kati. C'est pour cela, moi, Héritier Ibula, je reçois pour vous Bogard de la presse, mbanga na mbanga na ndenge mutete, Bogard de la presse, mbanga na mbanga, babi malgré babi malgré coronavirus topesanaka mbote. Inchallah papa, Nzambe osungaka. Toza na kati ya mboka. Boni santé, Bogard de la presse? Na ndenge kitoki mosi, na ndenge PPRD, na ndenge toujours ya koyoka eloko ya le Padre Jésus de Niance moko antombolo moko mai waka nyinda. Donc toza toujours ensemble. Nayebisaki bango, nga kutu nayebisaki oke mokolo yango obenga ngai. Oh, ya solo. Obenga nga. Bogard de la presse. Vous m'avez appelé. Donc tout à fait normal puisque biso toza makambo talaka yo yebi. Merci beaucoup. Bino boza makambo. Makambo eleka na ndenge. Na ndenge bien moko akosangana te. Mbanga na mbanga ndenge mikolo ozomonana te, oza wapi? Mbanga na mbanga, naza journaliste le plus sollicité pour l'instant, naza na chaîne te. Oh, oza chaîne te? Naza na chaîne te. Te make ngai naza motu oyo lelo oyo mpo na travailler na chaîne na yo, il faut tia fokolo bien mpo ngai nakomi mikolo oyo, il faut nazala naloba, nazala clair na ngai, il faut nazala mpe clair na ngai keno mikolo naza na top. Donc nakolinga te mama nyolo moko boye ezanga ntina. Donc soki oye mpo tosola lisolo keno na bando osali lelo baémission na yo na chaîne, il faut tianga mbongo na nga bien, bamona bandi oniatelo baémission. Mais pour l'instant naza na mwa contrat, nazotia baémission na 4 jeunes télévision na Maroc et puis na Charlie Prince, Cactus, Cactus Télévision. Mais pour l'instant, na na Cactus te, mais on est en train de négocier. Soki bakokoka, je serai toujours disponible pour notre émission. Voilà, merci beaucoup de la presse Mukwa Tombolo. Voilà, merci beaucoup. Donc, bato bazolanda biso partout dans le monde entier. Tout le monde a eu bon le 18 décembre, ezalaki date moko magique. Denis Less oyo aza moto na Nzambe alobaki le 18 décembre ezala bamusicien mosusu bakomata, bamusicien mosusu bakokita. Mais tomoni bagénérique mpe bimi, tya lokolo mpe na terrain, yo moko otidie na ndenge avant tokɔta na ba ccc. Wa biso tellement que Denis Less d'abord, c'est qui dans ce pays? Ata alobi bongo, bamakambo mosusu bo encourageaka bato te. Denis Less aza moto azoluka na ye babese na ye, aza na charge ya monene. Mwana na Nzambe oyo Nzambe ayokelaka ye, akobongolisa ata peut-être na bozambe na ye te, abongolisa ata nzela ya elenge se koma ata bagadame. Abongolisa. Kasi te, ye aza, oh, Jésus tomona abongolisama ekoma vinyo. Ye aza mwana na Nzambe. Makambo yango akotango waru waru bo atunaki na nani, tellement ke bato batimbela deya ke non, internet eza babese mpo batya oyoka ifo internet yango nakomona bilobaloba. Ozo comprendre? Un véritable pasteur ne peut pas dire de telles choses comme ça. Pasteur, il faut appeler sa chance na tout le monde, na bato nyonso, parce que bango tout baza bana na mboka, bana mboka. Mais comment il y a un pasteur, il est un cas pour les autres, un cas contraire pour les autres? Ezalaka te. Donc ye mpenza faut aye na débat, donc il faut kofouiller, il faut kofoudre ye mpenza. Donc il faut que mpenza peut-être ata donc nayebi te kibokolo mpenza ya mosika. Voilà, merci beaucoup. Akende ata bokolo ya mosika. Bogard de la presse, toza na yo. Jésus de Nuance Moko Atombolo, tomoni tya lokolo ebimi. Okoyoka eloko. Baprestation na yo, okoyoka eloko plutôt, okoyoka eloko. Sikoyo baappréciation na yo eza nini? Oyoki générique nini? En tout cas, mokuta mabe, je me suis retrouvé parce que koyoka déjà générique ebandi esuki na ndombolo, ebandi bien esuki na musique ya mboka. Donc c'est un joie pour moi ya dire, ya pour dire merci, un grand merci à l'artiste Ferre Gola Jésus de Nuance Moko Ntombolo mo mai waka nyinda na mosala kitoko asaleli biso. En tout cas, générique ekoti, ekoti vibes, donc des fois te, il n'y a pas de souci. Donc je confirme que l'artiste Ferre Gola, en tout cas, aza na talent ebele, aza na talent ebele. Makambo oyo asali, nous tous on ne s'attendait même pas que non, Ferre Gola akoyemba, akoyemba na ndenge ayembeli wana. En tout cas, je félicite encore l'artiste mpona savoir faire oyo asali. Générique kitoko boye, osentir mpenza mabina, osentir mpenza clip. On parle de, puisque l'artiste, quand on parle, il faut parler aussi de accessoires artistes. Tala niveau ya clip, tala na niveau ya clip. Ferre n'a jamais voyagé en Europe, babiloko tu wana asaleli yango, mais tala qualité ya clip, tala. na modèle ya clip. Partie mosusu tomoni ezali na kati ya énigme. Wana bapartie na biso tosalaki na baville, na kati ya ville ya Kinshasa. Tosalaki kuna, tosalaki na ba MP, tosalaki partout na Kin, mpo Kin, Kinshasa nous appartient. Voilà. Tosalaki partout oyo biso tosingelaki tosala. Mais tala nanu modèle ya clip, mama na elengi ya kosakana te. No mposa otalaka talaka ntango ntongo, midi, poko. Talaka clip ya image ya Ferre eleki clip ya Jésus Christ, ya film ya Jésus. Tala niveau ya clip. Ah, papa, nayebisaki bino ke bato bakoda ye. Sikoyo biso ta tobimisi générique, parce que nous, biso tobimisi album te. Nous, on a fait sortir le générique. Voilà. Mais il y a des gens qui comparent les albums avec le générique. Allez-y comprendre. Mais qui a des succès ici en RDC, c'est Ferré, parce que Ferré a fait seulement le générique, mais vous, vous avez fait des albums. Maintenant, vous voulez comparer les albums avec les génériques, un morceau, un tout petit morceau de générique. On se comprend. Bah, il faut pas comprendre maintenant. Soki otali bien na générique oyo biso tobeti, puisque Ferre, c'est normal abetaki Wenge, puisque Ferre a fait jouer na Wenge. Ferre abeta, abeta na Wenge, abeta na Wenge 4 fois 4. Aye kobeta na Wenge Musica Maison Mère. Toza na droit, musique ya Wenge na moment oyo biso toza na droit ya kobeta yango, mpo biso toparticipe na Wenge, tokɔta baclip tututu. Sikoyo yo mutu moko bosongolo songolo akoti na clip ya Wenge, abwaki biloko ya Wenge. Abwaki na eloko nini? Bato baolanda yo ya motu mosu alandi tibo wana. Te, tube te. Tala na album oyo ya musicien ya mboka moko azoloba keno o ngai nabeti générique, nabeti musique internationale. Papa, botika kokosa bato. Ça, c'est jouer avec le Congolais, ça, c'est jouer avec les gens, ça, c'est jouer avec des Congolais pour dire à la télévision que non, j'ai fait un album international. Est ce que international yango wana? Donc international kaka mpo batie Dadju na kati, yango nde international? Donc international kaka mpo batie kaka Dadju na kati, yango nde international? Ça, c'est jouer avec des gens. Album nini international Bacongolais bakoyoka place wana? Papa, biso toyoka ba We Are the World, banzembo moko boye. Boyoka banini? Ba We Are the World? Ya ba Michael Jackson. Biloko moko babengaka yango international. Donc ezoéduquer bato, bayembela Haïti, puisque mai ekota kuna, bato badinda, bato nini banini. Yo okei kosala album international kaka na Kisasa ya bamakelele na biso ata yo moko. Ça, c'est jouer avec les Congolais, papa. Album international, okei kotiaki Wenge na kati. Ayembi nini ya Wenge? Ayembi biloko ya Wenge. Ayembi biloko nini ya Wenge? Papa. Bino bolingi kokondamner kaka. Tozokondamner te. Ntango yo okei kosala album inter, et puis toza mpe na bamoma ya bafrançais te. Ça, c'est la fête, c'est le Congo, c'est le Congo qui gagne. Il faut faire la musique mpo sepelisa bafanatike no ya keni. Yango omoni Ferre atimbelaki ya bino, soki nabima le premier, mbaka moko générique po tobina na yango. Yo okei kobeta babiloko moko boye ya bafrançais. Mais est ce que Bagaulois to Bagladiateur base retrouver na générique oyo? Tout à fait normal. Neti nga mpena ekoti, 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 zo zo zo. Papa, moi, je me suis retrouvé. Gaulois tout a se retrouvé, puisque eza musique ya mboka. Ozo comprendre? Mais je ne comprends pas, bato ebele bazobake Ferre, Ferre, Ferre. Pourquoi balingi kocomparer baalbum na bango na générique? Ferre abimisi album te. Ferre abimisi juste générique mpona bafanatique. Voilà, mpo babina yango na. Po babina, parce que c'est les fanatiques que nous avions demandé que non, bimisela biso le 18, puisque Ferre Gola atunaki bafanatike na ye na Instagram, abi bino bafan, nasali son, nabimisaka mokolo nini? Bafanatike na ye na Instagram balobi bimisa le 18, bamisusu le 20, bamisusu le 25. Tellement que majorité ezalaki le 18, Ferre n'avait pas le choix, falaki alanda lokolo oyo, puisque la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Yango mona Ferre abimisaki le 18. Alors bato babimisaki le 18, est ce que basengaki mpe bafanatike na bango? Parce que quand on fait la musique, quand on fait la musique, c'est pour nos fanatiques. Voilà. Tu ne peux pas faire la musique sans fanatiques. Eza neti oza musicien, oza bafanatique te, c'est inutile de faire la musique. Sikoyo bango babimisi le 18, est ce que batunaki bafanatique? Allez-y comprendre. Donc babimisi kaka, bimisala mwanza kaka. C'est-à-dire ils font la musique et non pour les fanatiques, ils font la musique pour leur intérêt. Mais c'est le cas contraire na biso. Biso, avant tout ça, musique, on regarde, on voit d'abord le terrain, total bafanatique na biso, qu'est-ce que vous aimez, tout ça, il a bino nini. Mais siko Bogard de la presse, ya bato bazolanda biso partout dans le monde entier, là je dis merci, hein, joyeux Noël à Sandra Wangata, Sandra Et puis Wangata. joyeux Maman Noël na Petit Orsini, Grandino. joyeux Noël na Orsini Lumene, le banquier. Voilà, de la presse, bato baolanda biso. Mais tomoni lokolo moko oyo Ferre Gola alandisi. Ferre Gola, du début jusqu'à la fin, bajoue kaka na synthèse. Ferre Gola alinga sa azongisi biso na sous forme ya musique ya mbonda mpona kofaire retrouver Blaise créateur, bien comment? Te, omoni, la musique d'abord, c'est Il faut musique. La musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable d'abord à l'oreille. Voilà. L'artiste ndenge aza naza ba play belé. Faire abinisa biso na ba biloko tout. Tout, na bien tout. Mais atali par rapport ya ba combinaison parce que faire a laissé d'abord les animateurs s'exprimer, ba s'exprimer. Atali par rapport ya terrain alobi non, ba animateur na ngai par rapport parce que soki otali bien baza na mwa mwa concordance ya bavoix. Kunzardo na Blaise Créateur babwaki place moko. Ntango Kunzardo asilisi, Blaise Créateur azwi. Donc soki oyoki bavoix na bango, ezo kose concorde na synthé tellement que bagrand animateur neti bakunzardo na bablaise Créateur, il faut bazala na lire wana. Mais babi ke baanimateur basali vraiment fort te parce que créativité makasi eza te. Babi créativité ya baanimateur, basentir kilo na bango te. Neti nde nini? Blaise Créateur na Kunzardo, ndenge vraiment bato bayebeli général Etumba. Mais quand même biloko ya bonyama oyoki te, eloko ya bangala, posa kobine mabina bangale, posa kotu, posa kotu, posa yo oyoki te, eloko ya bongo vraiment, posa kobina mabina bangala. Voilà. Odete Cibambe, femme d'affaire, oyoka te ke Kunzardo aye mpe mbala moko abeti. Oyoki kuna Blaise Créateur aye bu ekoti tupidi ya mboka, azwi mbala moko le padre aye kosukisa zo zo oh, touli mama eloko mpe oyoki te, le padre asi. Donc papa ayebisa ngai, tout le monde s'est retrouvé là-bas. Mais tout le monde s'est retrouvé, tout le monde tosali constant que tous les artistes et musiciens bakomi kose référer kaka na babiloko ya kala, bakomi kozonga. Te, biso bato tobimisa yango, biso bato cinquième génération, c'est nous bato tobanda yango. Biso tobanda yango, bamise babandi oseka awa, inspiration esili bango, inspiration esili. Biso toyemba lwambo ti boya makambo ezali minene, Franco abeleli na Amérique kala. Ozo comprendre? Parce que Ferre, c'est normal, parce que Ferre, il a été soutenu par les grands musiciens qui est comme Papa Lutumba, OK Jazz, otali kuna bamadilu, bawendo Kolosoy, bapapa chéri, baWerrason. Ferre, il a été il a il a il avait beaucoup de soutien na bagrand frère wana. Yango moi, biso tokobeta musique te sans que to se référer. Chaque album biso tosalaka, tohonoraka bagrand frère wana. Soki otali chaque album, soki otali album oyo tosalaki ya oyo ya Boîte Noire, oyoki le padre ayemba Vienton, nalingi Werrason naye kobendela yo eh, nzembo na ye alingaka mingi mwana 3 ans, j'espère que na fonctionnaire ahonora bien. Ozo comprendre? Oye lisusu na qui est derrière toi, tohonora Adolphe Atata. Ozo comprendre mpona nini elobe ekoki osala se boye abwaka tata. Oye lisusu kote oyo na soki otali bien biloko tu tosalaka, tose référaka na bagrand frère, puisque biso toza neti tolanda bango, sans bango tolinga tozala te. Bato wana biso telemaka Ferre abimisa bamakambo wana tout, akomi kosala yango, bango nde baye kolanda. Soki otali même na acoustique, Ferre abwaki bato vie bombasi, oyoki yaka tobina koyimiko kimbombanda yoyoyo. Soki otali même na tuteze tute, donc Ferre asali biloko wana kutu na featuring na bato ya libanda. Biso bato tobanda makambo wana, ndeko na ngai, olobi ke bato baye kobanda sikoyo, mais biso sikoyo tosala na bike, biso bato tobanda yango. Mais bino mpe bosalaka mpe bafeaturing na bagrande star te, bagrande star lokola bamaître Gims, banini yango moni bazoganyaka gani, bayebi ke baoganyaka ganyaka bino. Héritier Ibula wa moto ya mayele, featuring eza nzonzingi na ndenge alingani. Voilà. Ozo comprendre? Bato ifo bayeba featuring eza nini. Eza nsaka madeso yaka tosangana, eza lycée. Featuring eza neti échange culturel. Ntango nazobeta featuring par exemple na Maître Gims, Maître Gims c'est un Français, il faut natika na ki français, ye mpe akende na ki congolais. Et non tobeti featuring ezala na occasion ya intérêt ya motu moko. C'est ce que Ferre refuse ti lelo. Mais bo tobeti na Nigeria, Nigeria, soki otali même na générique oyo biso na featuring moko tobeta na J Martins. Na DJ Martins. Ozo comprendre? Chéri na ngai yanga tonga tobeta lukunge butu ya lelo, ngai moko nanga nona na beto, chéri na ngai nzoto pete enyo enyomaka enyo. Soki otali bien, noko ayemba lingala, J Martins abeta lingala, mais ntango azonga, soki otali lelo oyo azoloba ke banda abanda musique, mais Congo, c'est le Congo qui a beaucoup des artistes talentueux, c'est-à-dire que ki congolais ekei, le padre po atikala na ki Ki Nigeria. Voilà. Donc c'est ce qu'on appelle featuring, échange culturel. Et non tobeti featuring, yo opesi kaka moto wana akei na babiloko na yo, koto na kisasa to perdre. Voilà. Yango nde omoni Ferre aboyaka. Featuring, ntango tozosala featuring, il faut tosala featuring na intérêt. Ozo comprendre, featuring eza mabe te, mais il faut ezala na intérêt moko, intérêt ezala partagé. Voilà. Mboka oyo ezwi, biso mpe tozwi. C'est très important. Biso toboyi featuring te. Ba featuring nini mpe eza succès ah? Mais sikoyo, est ce que bafeaturing nini esala succès ah? À part ya Ferre, featuring nini? Ah. À part tozokende na yo, soki otali bien makambo oyo nalinga koloba yango so te, makambo oyo nalinga koloba yango te, po vie na ngai Dudu Kamalandwa apekisaka ngai. Ozo comprendre, Aline Mavuba apekisaka ngai, Fanta Fofana apekisaka ngai. Alida Mavuba, je te salue. Alida Mavuba. Okomela ngai suite Alida Mavuba. Emmanuel Kalonji apekisaka ngai. Ozo comprendre, voilà. Sabatine Wembo, le Japon toujours bilele na bilele. Sabatine Wembo, nazo kolela oyo mabe, nabosani te mama, mama, mama Madi Wembo. Yo yebi, yo yebi idéologie ndenge ebanda ti omoni makambo oyo ya makambo ya bao ba featuring oyo, ba futilité buzoba. Lelo featuring eza soso na impact te, mpo bato baye kocomprendre ke featuring, ozolandelisa makambo ya featuring, okende oluka succès ya moto aza na featuring mpo amema yo na masolo. Ozo comprendre, beta nde musique na ndenge ya force na yo moko, mokili comprendre ke non, oza na succès, oza na makambo. Mais Ferre Gola pa prometa biso ah baloba featuring na Céline Dion. Ti lelo. Ti lelo te. Quand on parle de featuring, c'est projet. Yango omoni bokenda kobeta ba featuring ya lelo lelo, esimbaka te. Tala ministère moko ya mboka ya Kisasa akei kobeta featuring dans une semaine, dans une semaine nyonso mibale beti te. Mawa trop. Yo moko otali yango o likolo o jaloux o nini, mawa trop. Biloko moko dans une semaine sans impact, yo oyoki yango te. Ngai nazoloba na yo, yoki yango biloko ya nini te, nazoloba na yo. Mbanga na mbanga, mbanga na mbanga te. Faut koloba makambo ndenge ezaleli, papa. Mpo na nini biloko wana ezosimba te? Vie ya pressé aza mimonisa sutukela mawelisa. Zwa temps, bose sala boulot, bafanatike bazokozela mbangu mbangu. Pema moseleke te, abete bu kamele azoya ne kaka. Ferre, Ferre nde caméléon. Maleme maleme, mais succès nyama. Tala kaka, regarde moi, ebeti boye français na français, mise ya mboka ke abeti de biloko, akei mbala moko boye, abeti boye sans impact. Yebisanga na bafeaturing oyo abeti dans une semaine awa, ekei wapi? Mbala moko akomi na album maintenant. Ah, ngai moko oyo. Voilà, merci beaucoup. Nalobi de la presse. Obeti biloko mibale dans une semaine, esimbi te, mbala moko tosoki bo album international, international, mpo bakamati kaka Dadju, bamamike na kati te, po bazwi kaka Dadju yango nde te. Moi j'accepte, moi j'accepte, moi, moi, moi j'accepte, moi j'accepte celui qui a des succès. Ozo comprendre, eza genre na nga te, mais soki ozosala makambo ya bien, j'accepte. Mais na moment oyo, yebisanga, international ezobeta to ezobeta te? Toa na Kini, oa journaliste, mopanzi sango neti ngai. Baolanda, bazongisaka baréponse. Yebisanga, est ce que biloko oyo bainternational, soki international ezobeta na Kini awa, awa toza na KV, toza na Kasavubu. Yeba mpe bamusicien basubir makambo oyo etali makambo ya nini, ya nini to ya couvre-feu oyo toza yango 21 ekangami. Omoni, babote ekomi osala na moi, enigme esalaka na moi. Kasi ekomi na moi, mais bato okoti moi, yebisanga oyoka nini? Sikoyo tokoloba nini? Parce que faut ozwa temps. Voilà, toloba ke, c'est-à-dire ke album international, parce que nous, on n'a rien fait. Biso tobimisi album te. Mais bobimisela biso générique na nzembo ya Alita Chamala, parce que biloko ezalaki prêt yango. Alita Chamala eza nzembo na kati ya dynastie. Mais bato baosenga yango, banozela yango. Vous l'aurez, papa, bozala na bino calme. Alita Chamala, une très belle chanson. Nandimi nakufa ye nafane pene na yo ke na vivre sans bolingo. Alita, Bogard de la presse, système d'exploitation ya bolingo nanga, susi ekomi oboma soki ozongi te, eza nyau nyawe. Mama na chanson, mama na nandimi, papa, nzembo wana na yebisa, nandimi nakufa ye nafane pene na yo ke na vivre sans bolingo, Alita. Voilà, merci beaucoup. Système d'exploitation ya bolingo nanga, susi ekomi oboma soki ozongi te, eza nyongo nyongo. Mais ozolobela te Deplick babimisaki mama na générique, miziki abimisi ndongo, bato abimisi une très belle musique. Bongo ocomparer sikoyo ngai kutu, susi na ngai eza ya bocomprendre maintenant la vérité que non, ce monsieur, c'est un menteur. Quel monsieur? Il y a des musiciens menteurs, papa. Yo omoni yango te. Bon, ngai nazolobela po bino bozo compare oyo album ya générique ya Ferre esimbi te. Générique ya Ferre esimbi te, esimbi te. Na minute oyo eza na 2000, eza na 250 et quelques de vues na chaîne. Mabe to malamu? Mais eza na 7. Na se na par rapport à qui? Na se ba Gaulois ba me. Par rapport à qui? Par rapport à ba artiste be ba bimisi, par rapport à Héritier Watanabe, générique Héritier Watanabe ya likolo. Nous on a, il faut faire la différence. Nous, c'est pas l'album. Nayebi ke eza générique, toboyi. Bango babimisi baalbum. Misi ya mboka wana mpo adiembeli musicien moko bosongoli yango moni ememi ye kuna. Sans musicien wana, impact eza te. Musicien adiembeli? Badadiu baza kuna te. Biso tosali featuring, oyoki? Biso tosali featuring, tosali, tobengisi bato, papa. Ah, musique. Nazoyebisa yo, nous, nous disons ce qui est vrai. Voilà, merci beaucoup, Bogard de la presse. Tokende rapide. Ferre Gola apekisa bajournaliste mosusu batanga nkombo na ye te. C'est-à-dire? Nalandaki dimanche, nayoki mpe ya Nati Lokole alobi ke malgré Ferre apekisa atanga nkombo na ye te, ma otanga kaka. Atanga na ndenge nini? Te, po atangaka te. Atangaka te. Po kasi ye azaka aza ebongo buto. Soki ezoswanga na fina te, bato bazotala ngai, bango bafinaka te. Donc mpo na koloba nini? Mpo na koloba ete nous avons des journalistes utilisés pour insulter qu'une seule personne. C'est monsieur que vous citez le nom là était instruit, envoyé, on se comprend, po bafinga Ferre. Combien soki ota déstabilisation à l'époque de Ferre Gola, c'était bajournaliste wana. Papa, toza na monde moko tobengaka yango monde aka esala œil pour œil, dent pour dent. Soki ngai naboyi kotangaka te, otanga point yango omonaka bakangaka, bangaka bango, bazo kokangaka bango na mboka oyo mpo neti ndenge eza boso. Ngai nalandelaka yango, nalia na déposer plainte, on lui avait arrêté ce monsieur là. Bakanga nde nini? Mais l'artiste mokonzi ya mboka boye batanga nkombo na ye. Ye alobi kutu abi ke non, bapekisa ye, mais amonaka mpe moto akokangisa ye te. Alobi yango, abi natangi kaka depuis baloba mpe bakokangisanga, bakangisanga mpe te mpo bakoka mpe te. Ah, ya solo wana. Voilà. Mais ye nayebi te, nga namona mpe batetela modèle wana te. Batetela baza bato bazalaka radical, mais oyo motetela akomi waru waru, on dirait motu moko boye. Oyo motetela ndeni azoyokisa bato tu baza na kataka gombe soni. Ah, musique oyo. Voilà, c'était la Bogard de la presse oyo tozalaki. Ah, ye azoloba boye po biso toyaka chrétien te, biso totutaka bordure. Botutaka nini? Bordure ko, papa. Ngai ofingi Ferre oyo, ngai naye ko chrétien. Ah, nakotuta malamu bordure etuta ekota nani akangisanga? De quel droit? Oh papa, yo moni na état de droit ya Fatshi oyo eza susu makambo ake monaka pati ya monaka mate sia toke na justice. Osambi, nga mpe nasambi. Pièce contre pièce. Oh. Tobamisa bavideo ya kala, biso mpe tobimisi ya sekale, tokei. Voilà, merci beaucoup. Cher internaute, nayebi ke bozalaki tellement ebele mpona kolanda émission. Balobaka TV moko, bato ebele, bosolo na musique nde toyuti kobeta masolo. Nga na Bogard de la presse tomeki mpe kosola na ye, kosala mise au point par rapport à générique ya Jésus de Nuance, Ferre Gola, Nika Boronina. Mukwantombolo mwa omai wakani. Voilà, merci beaucoup. Bato balandi yo, baremerciement na yo mpe na numéro ya contact. Numéro na nga téléphone, pour l'instant Bogard de la presse naza na chaîne te, faut koloba clair. Voilà, bato baolanda. Naza na chaîne te. Plus 243 89 68 04 984, plus 243 89 68 04 984. Comme on a Bogard de la presse, tu m'appelles tout de suite, tu auras toujours mes paroles. Tokosololaka ndenge ezalaka kaka par rapport à idéologie. Merci beaucoup na Doudou Kamalandwa. Maintenant Kamalandwa honorable, nazokolela o mabe Odette, tu vas mes formes d'affaires qui a dit nabosani te poison kasere kakasi. Balobi les millionnaires de Jobourg, nazokolela o mabe. Sans oublier ambassadeur faut esinga, les millionnaires en espèce, yo oyebi ngai ye Madi Wembo, nazokolela o mabe. Mama Madi Wembo bese ngai, bato bambongo bazali na Kini, bato ya mbongo baza na Poto. Tala Sabatini Wembo, nazokolela o mabe, yo oyebi. Alide Mavuba, Alide Mavuba, yo oyebi déjà base na base. Emmanuel Kalonji toujours na point. Emmanuel Kalonji oyebi 4 jeunes télévision. Shérif Katiku, l'image de la terre, nazokolela o mabe. Baleine de la presse Cofax, yo oyebi déjà 4 jeunes ekokufaka jamais. Nabosani te Mimi Etenge. Bobo Kiteni toujours na pointe. Très bien dit. Trésor Congolo, DMC Trésor Congolo na bosani te. DG Blaise Polo toujours na pointe. Pichu Botoko ancien. Marc Raouz Kimi Jong premier, Ferre Gola Jésus de Nias Bambota. Très bien. C'est le Oscam. Bien na ngai kosa couleur les multicouleurs, le seul patron qui nous reste. Ve oyo aza na code de déverrouillage. Moto aza na code ya kolongola bobola na vie ya bana bato. Très bien dit. Kosa couleur. Merci beaucoup. Umela. Merci beaucoup Bogard de la presse. Na temps oyo opesi ngai na mokolo. Merci yo yebi. Voilà, talaka yo Bogard de la presse. Moko tombolo. Mama yo yebi. Voilà, merci beaucoup na ba nyonso bakozwa temps kolanda héritier Ibula na émission oyo ya kitoko na Bogard de la presse. Je dis merci beaucoup à celui qu'on appelle Babi Dem International, je te salue, hein, bah, Joël Noël na yo. Pourquoi pas à Dr Chirac depuis l'Afrique du Sud, corporation nyonso napesi bino bambote place bozwami na Afrique du Sud wana. Je dis merci à le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle. Merci beaucoup à Drisha Motomètre Bebazibeba Tchafouin omona yango. Je dis merci beaucoup. Ah, merci beaucoup à mon président Bruno Loubi Kambongo propre. Pourquoi pas Sandra Wangata, maman na Petit Brown Junior et Broly Dizamach, bah Joël Noël Nabino. Je dis merci beaucoup à Dali Iboula, maman Mokonzi. Pourquoi pas à Yannick Fumuntseke, papa na Brian. Et puis merci beaucoup à Isaac Monganga, papa na Benol. Pourquoi pas à René Kotila, Carl Lewis, Air France toujours. 3L Magique Lotis Longi Lufuatenda, Yarosien la Taylor. C'était là, moi héritier Ibula, na bosolo na musique. Merci beaucoup na Mouze na sima caméra, pourquoi pas na Hervé Bositampene et Tolomo veut dire vraiment ya mobali et Telema. Merci beaucoup na ba nyonso ba kozwa temps ya kolanda héritier Ibula mwana nsuka na bango nyonso tomonani soki Nzambe azongi nanu te play. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température.